Shalom, shalom, peuple de Dieu. Na pesili union son beauté, na combo, na Yesu Christo, na yebi susu ko annonce bino album ya Sir Caro o Ezobima, kala mingi te na ngoli ya Nzambe ndenga sali biso na bolamu na ye album na biso etikalika ka misala ya mike mike o Ezo salama vraiment kala te bozo so penda album na bino sur les marchés bino bozela ka ka boya mbango maboko ya kofungwa ma vraiment na ye na sala bino susu esimu ke o ya Nzembo na biso o eza na kati ya album vraiment vous allez brancher. Nazalaka na papa na ngai, ngai nazalaka mwana etikete o. Papa na ngai afandaka na lola e, oya ngai afandaka na lola e. Kombo na ye, Yesu Masia e. L'unique véritable c'est ye moko. Epa na ye nazalaka na sirense o. Ale ki ba parent ya mokili. Yes, na biso ndale ki ba parent ya mokili. Yenda za nyoso ko na biso, yenda za Nzambe ya kokangamela Nzambe ya koyembela Nzambe ya kokumisa. Parti mususu kaka na Nzembo o na oti koyemba na lobi, na lobi. Na bandaka komitu nao, eske na vinanga iye kosimba hey. Po masumu na sala esengela kina futa yango. Yesu ya latinzo, tonje miko kufelanga ye, afuti nyongo yango. Yesu nda futela bisoba nyongo, Yesu nda nzima kubaka mane kulusu, Yesu nda nzima liwaya soni po na biso, vraiment azwa na elo kumo. Parti mususu na embi na lobi, papa Oshama yonyo sonangai ata babandeli mokili ose papa nangai papa Sona vraiment que le Seigneur vous bénisse. Bozela album na biso ndenge nzamba zo sala biso ngola zo bomba biso tozo lamuka tozo lala tozo lamuka jumso to lamuka kabwe pa album ebimi. Vraiment que le Seigneur vous bénisse. Nzamba lola apambola biso nyonso na lingi bino mingi na lingi bino mingi. Nzamba lola apambola biso. Amen. Changer l'identité de la voyage.